Capage TV. Capage TV. Problème ya surpoids eza malade, hein? Bato mpe banéglige yango na monene, surtout les hommes, bamibali azoya monene, aza mobali, bumu ezoya monene. Non, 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 nga ata na ye monene, tala naa na mokongo na nga esali banini. Balilini wana te. Wana te, parce que bazwa temps benda. Ebiminga te biloko yango awa makosaka, tomona bilenge yango. En fait, moto vraiment ayebi mamba nzoto mpe nde mamba fio asalisa na fio asalisa te. Kardashian. En fait, nga nasalisa te, bato basalisa vraiment bayebi mamba opération. So atali kaka, bayeba kaka ke oyo asalisa, oyo mpe asalisa te, ayeba libumu mpe basalisa, eyebana, eyebana. En fait, omi ntongo omona bataille ya bato. Donc plus que ezo complexe, oui, ma sœur. Yo domona fille moko libumu mo ndeti ya libumu eza te. Yo esinga nata sexe epesaka oyo so oza libumu te, epesaka posa mo yo tikango libanda. Non, en fait, likambo ya Sarah ebanda epa na nga moko. Après avoir kobota na ba césarienne, en fait, je vis apparaître dans mon corps de vergetures, de cellulite. Eza bavergetures, nga napakola mafuta te, momoni bavergetures mosusu yo momituni oyo nzoto na nga to te, vous voyez. Mpo namoni ba SS boye, marque na yo. Marque na nga moko. En fait, nyonso to eza na nkombo na nga, tous les produits. Nasosomba eloko na yo libanda eza na logo na nga te, c'est pas pour moi. Parce que tout ce que je vends ici, nyonso eza na logo Sarah Silim, Sarah Silim, Sarah SS Sarah. Même dans les cartons, il y a Sarah Silim, il y a mon logo, donc partout. Donc biloko nyonso eza certifié. Il y a batache, bamama biso babilo basalela, non, nde esala bango batampo, batache. Donc ka nde tooloba boye boye, omona ndenge mama ochange. Ekomi osila. Makasi, donc. Tika boye. Ekomi vraiment spécialité. Bando bomba esu te. Elo te. Ah, c'est faut na vie nanga pétage. Voilà, mutu na oluka ye wana. En fait, c'est faut na vie nanga pétage. Mutu nazoluka ye wana, en fait. Ya Deni awa. Faut yela ngai ye, en fait. Demande pour Madame Sarah. Donc, venez nombreux, nombreuses vraiment. Bah, papa, bah, maman. Donc, elle est la seule et l'unique. Elle enlève donc dans, pour moi, c'était une semaine. Hein. Donc, tout était enlevé, vraiment. Ayaki vraiment Aziz Suki atie liboso elongi nayebisenga bikobanga na te. Bienvenue dans Capage Télévision. Enfin, je suis là. Oui, ba maman balingaka vraiment bazala ngebu ngebu, babonga. Bato ebele bakoyebisanga Capage ozongeli boye ndenge nini, moto oyindaki na zemi mais ozongi makasi. Et puis sikoyo nde naobunda siko ventre ezonganga plat. Siko mpo ventre ezonga plat, naza epa Sara Likoko, taille SL. Voilà, motu na nga, bino mo boyebi, bino nyonso boyebi ke partenaire na nga Sara Likoko, ye aza na baceinture, atraitaka makambo ya banduta, makambo ebele ebele, bamaigrissement. Bato ebele, surtout États-Unis, babengaka. Lelo mpe tozwaka problème oyo eza Sara azoyamba te, ndeni tokotuna ye mpe kaka ndenge nini il faut kojoindre ye, mpo bato ebele baza na besoin ya baproduit, mais en tout cas baa na mwa badifficulté, toyebi te so achange numéro. Toloba lelo tozongi lisusu lokola ane ebanda sika, tosisa mpe ane, toafani ane. Mwasi nyonso faut azalaka na taille ya bien, mwasi nyonso faut asilisa libumu. Eza facile te, mais pas Sara ekoma facile. Merci na baoyo nyonso baza na biso. En tout cas, bosabonner massivement na Instagram, azali Sara Likoko taille SN. Instagram na bandi akoma bongo. Bon, totuna ye moko, aza mpe na page na ye, bapage ebele ezali, bokomi aorépondre. Numéro totya na émission na biso nde numéro na ye. Bienvenue Sara dans Capage Télévision. Kala mam, boni? Bien. Ongengi lisusu. Comme d'hab. Boni Paris, Paris, Paris? Ouais, ça s'est bien passé, ça s'est bien passé. Okendaki avant ta baceinture to ndenge? Non, kuna nakendaki vente te, nakendaki baformation mosusu, histoire d'apprendre beaucoup plus encore. Ok, pesa bandeko na biso baotala biso mbote alors avant tobanda. Salut tout le monde, j'espère que vous allez bien. Moi, je vais très bien par la grâce de Dieu. Alors on est là, toujours continuer mosala comme d'hab. Vraiment, namonaki outaki mpe Lubumbashi, ndeni baproduit ya SN et marche bien? Bien sûr, tozalaki na Lubumbashi. Lubumbashi totindaka tout le temps, mais parfois nasalaka na posa ya kokita mpe nga moko natala, nayoka et tout et tout. Ouais, on fait des ventes privées là-bas, mais bientôt, tozofongola mpe eloko moko na Lubumbashi. Ok. Ah, c'est intéressant. Okoma e Kolwezi? te, hein? Kolwezi te, mais Lubumbashi eza obligé, eza vraiment obligé, faut nakita Kolwezi. Mpona mbongo mpe yaka ebele, obongisa mpe bataille kuna, eza bien. Sikoyo ndenge odéplacer bongo, ozalaka na bapartenaire nde babengaka to ndenge nini, mpo oyebaka terrain eza na besoin? Ebele, téléphone nde na se déplacer. So na se déplacer, natekaka kaka na même prix, hein. Ok, ombonga makolo epano ezalaka te. So namoni commande ekomi ebele, alela nakei nga moko, naki koteka. Ouais, mpo tobanda, tozongi nao na ebandeli. Histoire ya Sara Likoko ebanda ndenge nini? En fait, nini emotivaka yo mpo traiter makambo ya basi, bon, na mibali mpe ya mabumu mpe bazalaka? Bien sûr, c'est pour le bien-être. En fait, likambo ya Sara ebanda epa na nga moko. Après avoir kobota na bacésarienne, en fait, je vis apparaître dans mon corps de vergetures, de cellulite. Eza bavergetures, nga napakola mafuta te, momoni bavergetures mosusu, yo momituni oyo nzoto na nga to te, vous voyez. Donc c'était un peu ça. Et puis ekomi mwa moyen ko se déshabiller même devant papa eza te, okoki piscine te, libumu ekwei. Oyo bacésarienne na biso ape ya Kongo basalaka yango mpe basali so mpe libumu ekwei ndenge nini nayebi so. C'était pas facile pour moi, nakomaki un peu complexé. Alors nde nabandi jusque kobanda, nandi osala basport, natation, tout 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 là, ouais. Nde nayokutana na secret mo bayoprésente nga produit minceur oyo nazoprésente bino lelo. Et eyedaki nga na perdre bakilo ebele. Ah, ok. Oh, nde balakisaki yo. Ah. Et nga avec ça, j'avais Voilà, combien de temps après accouchement? En fait, nazalaki na nga mutu ya ba 78 kilos. Après ba accouchement ya nga. Ouais. Jo, ozela biso isera photo wana. Ah, nakomaki na ba 132 kilos. Nakoma na problème ya respiration, nakoma na problème ya genou, surtout avolala. Soki olingi kaka olala boye, nde étouffement ebandi. Okasi neti bato baoyoka ngo. Kingo. Kingo, tu vois. Nakomaki vraiment na problème yango. Et du coup, kisi oyo edenga makasi na perdre 10 kilos en un mois. Ok, ebele. Ouais, à perdre 10 kilos esali nga bien, tout et tout. Nayo sikoyo kocontinue na barégime, nakomi kocontrôle biloko naolia. Yango mpe ezalaka important, po bato ebele eza na okota te ndenge nini, faut contrôler yo moko. Manger sainement, c'est un style de vie, c'est pas un régime. Il faut yeba naolia nini na heure nini et tout et tout, c'est bien. Okosomba bacomprimé boye, mais so ozocontrôle heure ozolia te na eloko olia te, esalelo te. C'est ça. Donc nabandaki yango, ede ngai ntina barégime tutula, naye koperdre 30, 32 kilos. Ale nandi sikoyo kosala bamalembe malembe malembe malembe, mais ntina suka nayo kokóma na ba 82 kilos. Sikoyo ndenge olobi wana, soki neti moto aza aboti na césarienne, akobanda komela oyo na combien de temps, et puis akokanga ceinture dans combien de temps? En fait, et puis moto aboti normal. Baceinture eza mibale, eza basorte mibale. Oyo eza ceinture au lieu d'attacher un pagne après l'accouchement, au lieu de serrer, au lieu d'attacher un pagne, tu peux serrer ta ceinture ici. Mais moto aboti na césarienne, je préfère après 6 mois ou 7 mois. Après 6 mois to 7 mois? Après 7 mois, c'est bon. Oyo aboti na césarienne, mais oyo aboti normal, au lieu akanga liputa nde bamama biso bakanga, bakokanga biso, ozwi kaka ceinture oyo serré mbala moko, tu vois. Eza basi mosusu kutu ya zemi, ayaka na ye asombi déjà. Abombi. Abombi, ntango alinga aboti kaka, ale akangi yango mbala moko. Okangi yango boye pendant 8 heures du temps, chaque jour 8 heures du temps. Olia nango, ozosala misala nango wana, mosala oza nango. La même ceinture, c'est pour le sport. Pendant les heures des abdos, okolongola yango. Ntango ozosala baabdos nde okolongola yango, mais ntango osala, ça fait transpirer en même temps. Basi mibali baolata? Basi mibali, ça ne se dévoile pas, ça ne se plie pas non plus. Ok, mpo namoni ba SS boye, marque na yo? Marque na nga moko. En fait, nyonso to eza na nkombo na nga, tous les produits. Nasosombela eloko na yo libanda, eza na logo na nga te, c'est pas pour moi. Parce que tout ce que je vends ici, nyonso eza na logo Sarah Silim, Sarah Silim, Sarah SS Sarah. Même dans les cartons, il y a Sarah Silim, il y a mon logo, donc partout. Donc biloko no nyonso eza certifié? Yeah. Eleka mpena docteur? Bien sûr, bien sûr. Nyonso eza ok. Ok. Sikoyo basusi ya bamama, otraite yango ndeni? Bato mosusu bayaka mpo ozwa baconseil. Bien, en fait mosala oyo ebandaki okola yo moko okondi, parce que nga ezalaki mosala na nga te. Mais après omoni Sara alakisa biso nanu eza nini, eza nini. Après obandi mpe koaider bato ekoteli mpe. Et puis le problème eza moto mosusu oyo obeta olisone ya surpoids boye. Bon, toza nsima ya caméra, mais baréalité eza ebele. Eza na bato mosusu, baproblème ya surpoids ebomela bango mabala, ebebisela ye misala, ekomisa ye complexe, esala ye baproblème ebele, ebebisela ye santé. Mosusu mpe akufa, parce que problème ya surpoids eza malade. Bato mpe banéglige yango na monene, surtout les hommes, bamibali azoya monene, aza mobali, bumu ezoya monene. Non, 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 non. Bango faut batalaka mpe taille. Bien sûr, bien sûr, bien sûr. En fait nde koyoka bato masolo mosusu, abete lisolo comment akomaki na problème ya surpoids, mobali na bakokipe lisusu bien te. Mosusu mpo abeta oyo lisolo boye. En fait nakomisi yango sikoyo ekomi lokola eloko mo personnel. Quotidienne, oyokaka. Nayokaka. En fait, à chaque temps j'apprends plus. Ezalaki boye te. Donc nazoyekola, nazokolisa, nazovoyage, nazocomprendre mambo. Biso babilo mosusu ezangi eza espèce mpo mayelo eza awa. C'est ça, okosala mpe partenariat. Pour le moment, j'aime pas yango te, mais si, je sais pas, un jour oui. Mais pour le moment, je sais pas. Je pense. Mais tomoni kuna ntango tozalaki liboso, place tozalaki mpo aeko monene, place tozalaki, ozalaki la mosusu, ozalaki yo moko. Sikoyo bapo mosusu tozomona mindele bakoti makambo bango. Osali partenariat na bato ya libanda to bazotravaille na yo kaka? Non, nga nakendaka, nasali formation na nga, natali produit na bino, nasepeli nango, natali ke eza bien, eza tout et tout. Allez, nazwi formation. Après bopesi nga nini, nasisi baformation na nga, nasalisi marque na nga ya produit wana epa na bino, et c'est bien certifié et tout et tout. Allez, nayo représentant na pays na nga. Ok, ebe bato ebele baza mwa badoute: ah, motu nosala, basala ye baopération, motu nosala, babimisa ye banini, babimisa ye bagraisse, batya ye na nsima et tout, ekomelako. Ngai en fait depuis bokoki okende na page na ngai Facebook, bomona bafoto na ngai depuis bomwana. Naza daya moto ya babassin, nga na nanga moto ya bafesse. Et puis eloko mona alobaka, omona nano otelema, momona alobaka biso eza, j'ai l'impression que tobosanaki biso bafemme africaine. Tozalaka nde boye. Tozalaka na babassin na biso. Eloko ebomaka biso ezalaka libumu. Ntango libumu emélange na taille na yo, nde bafesse na yo ekoti na kati. Mais biso nyonso to bamama na biso bima na nzela, tala bamama, tala bafille nyonso, omonake na nsima azali, mais libumu nde esangani na nani, nde ebimisi taille te. Tu vois, yango complexe nde faut bato balongola yango. Ngai nasala na ngai libumu te. Nalobongo na liboso na bino nyonso, nasala na ngai libumu te, na mpe eloko akosa te. En fait omi ntongo omona bataille ya bato. Donc plus que eza complexe, oui, ma sœur. Ah, yo domona fille mo libumu mo ndeti ya libumu eza te. Yo esi alata sexy, epesaka oyo so oza libumu te, epesaka posa mo yo tikango libanda. Non, epesaka posa olata elamba mpo ebika elamba evanda. Ngai elo nasepelaki na docteur wana. Bon, en fait ezalaki mpe un peu famille aussi. Elo nasepelaki na docteur nabi: mama, oza na libumu te. Au lieu que tu fais osala opération, sala bacavitation, bamusculation, bamassage avec des bois, ça fait partie du ventre. Oza nango dérange pas, parce que oza nango te. Mais yokanisi ba bapareil nyonso, bamachine oyo nazwi idée wapi? Libanda mboka awa, omona yango wapi? C'est ça. Moi, j'ai plusieurs machines, j'ai acheté ça partie ya idée oyo namoni mambo libanda. Bacamarade nanga bayebi, baproche nanga bayebi. Ngai nazali kokende, omona mpe baosala nga bamassage, bazotia baappareil et tout et tout. Ça m'a beaucoup aidé. Même moto asali opération aza na mposa bamassage. Eza inconvénient te? Non, bato balingi mpe koloba trop. C'est ça. Nga kutu so moto atali nga, moto mpenza ayebi. Makosaka tomona bilenge. En fait moto vraiment ayebi mamba nzoto mpe nde mamba fio asalisa na fio asalisa te. Kardashian. En fait nga nasalisa te, bato basalisa vraiment bayebi mamba opération. So atali kaka, boyeba kaka ke oyo asalisa, oyo mpe asalisa te, ayeba libumu mpe basalisa, eyebana, eyebana. Bakoso te. Namoni mpe mwa badusango mpe te oyo baloba osalisa, nazomona te eloko. Lokola mpe naza femme responsable, parce que naza bamisala mosusu nasalaka pa oyo, sinon te na ngai mpe nalongola mpenza, nalakisa vraiment ndeni ata na madusu moko te. Bokoke na Facebook, botali bafoto na nga banda mwa moke, banda ata tutututu nandi kopusa, bocomprendre mambo ebele. Donc bolandala bino te, eza bacomplexe pour rien. Neti boye sikoyo, mpona kotenir mpe boye, oza na mwa mpe te, mais mpona kotenir. En fait yango nalobi te, toliaka chaque jour, on a la tisane. Ok, lakisa baproduit. La tisane ici, c'est contre le ballonnement, constipation, mauvais gaz. Surtout les mamans après l'accouchement. Ndeti biso boye. Ndeti yo. Nakobanda yango déjà. Après l'allaitement là. Tu attaquer yango seulement. Ok, après. Après l'allaitement. Donc c'est interdit pour des femmes enceintes ou des femmes qui allaitent. Ok. Donc so oza omelisa na yo te, oza bien omeli yango ba papa. Ok. Ba papa bakoma na babololima bajobo libumu oyo faut topesa yango ye moko atémoigner quand même. Tout le monde appelle chemise ekiti wow. Ok. Donc en fait ici eza ndenge nini? Toza na kit ya un mois. Ok. Donc awa eza comprimé oyo bani na comprimé chaque matin un comprimé à jeun et la tisane na otie tasse na yo moko boye ya mai, otie yango déchassé na kati sans sucre. Ok. Après avoir mangé le soir, tu le prends. Donc c'est contre la Ebimisi nyonso. Ouais, même bato baza na ballonnement, bato baza na bato mosusu baza na problème ya constipation. Mbala moko ozolembisa. Voilà. Ok, et bon wana. Et présenter biso nyonso wana. Awa toza na ceinture. Ah. Moi ndeti ngai, secret na ngai yango oyo. Crème na ceinture na tisane. Eza bato mosusu saka ngai nini na perdre na ngai nzoto na ngai te, ka libumu. Ngai na perdre libumu eza kaka misato oyo. La ceinture, la tisane et la crème. Vous appliquez d'abord la ceinture, vous appliquez la crème bien et vous serrez la ceinture pendant 8 heures de temps, même pendant vos heures de travail. La tisane ici, na pourquoi otie moi la tasse ya mai otie moi déchassé na yo omeli yango et d'ici 2 semaines vous allez constater Ok. le changement. Ça c'est contre le vergeture. Maintenant nde na boti boye bato baza awa na Congo awa. Naza sikoyo na batraitement na omema bino, naza na batraitement sikoyo na ye nango na apprendre mpona kotraite bavergeture, batache nelo surtout na profiter nayebi ke bamama na biso, bino bajeune fille bozolanda nga ou bien bino basere nango bolanda nga, boza na bamama baza na mama biso ya nani batache, bamama biso babiloko basalela non nde esala bango batampo batache. Donc ka nde tooloba boye boye omona ndenge mama ochange ekomi osila makasi. Donc tika boye ekomi vraiment spécialité. Bando bomba esu te. Elo te. Ah, c'est qu'il faudra na vie nanga pétage. Voilà, mutu na oluka ye wana. En fait, qu'il faudra na vie nanga pétage. Mutu na oluka ye wana en fait. Ya Denis, awa. Eh, faut yela nga ye en fait. Oui. Ba omoni pe mutu aza na ba problème ba tâche et tout et tout. Nyonso wana elongwa. Oh, éviter contact na moyen. Donc pendant ba traitement, c'est tout. OK. Et bon carton. C'est ça, c'est pour akine. Après ça, on peut se bloquer pour quoi elongi et tout. Comment olandela yango. Comment olandela yango et tout. Naza pe na balai de beauté na salisi marque na ngai ya mafuta parce que Sarah opakolaka nini? Moi te oyindaka te otelaka te. Nga na salisi marque ya mafuta moko sans hydroquinone, sans banini, naturel. Donc oza chocolat otikali chocolat, oza noir otikali noir na ya bien, oza pembe otikali pembe na ya bien. Donc ezomatisa te, ngai nazotelisa te, nalobi yango bien, naza mafuta otelisa te, ngai azaka mafuta te na yo nde napesi yo, mais epesi yo ka éclat, ebakisi mo éclat, esali éclat na peau na yo. Ok, tokende kuna tomona na basale wana. Bien sûr. Totala ayaki osala elongi wana ezali ni soin de visage ou quoi? Ouais. Nguba eza po anisaka nguba. Ça c'est quand ça fait perdre 2 à 3 kilos dès le premier jour. Oyo mpe ndenge na omelisa boye nasimba te mpo na mwana mpo biso toyaka bato lokoso toboti tolingi kaka tokóma kamba bomoni nga naye na libumu na ngai mpa madame Sara bomona yango mpe ndenge ezokita. Sara, attention, Sara nde taille ngai opesa témoignage. Et ça, ça elle aussi, elle avait des taches, hein? Ah, nelongi. Nelongi, hein. Oh, yango ekomi boye aye sous séance latisako. Oh, Sarah gentil quoi. Enlève le lunette. Madame Sarah. Abakoya na suki atiango liboso boye. Ok. Tika boye. Je demande pour Madame Sarah. Donc, venez nombreux, nombreuses vraiment. Bah, papa, bah, maman. Donc, elle est la seule et l'unique. Elle enlève donc dans. Pour moi, c'était une semaine. Hein. Donc, tout était enlevé vraiment. Ayaki vraiment Aziz Suki. Atie liboso elongi nayebisi nga bikobanga na yo te ye kuta ezalaki batampo te eza kaka babiloko moko bamafuta apakolaki esali. Banini oyo bato mosusu bambuma oyo ebima bango. En fait oyo nayebi te na osala te bofilme bamachine. Te, te batriche ofilme bamachine te. Awa toza na salle ya musculation, cavitation, salle ya massage en fait. Ok. Eza salle, tu peux entrer, hein. Ok. Ba machine kaka nde bomba mais. Ah, toza na cavitation, toza na musculation, toza na laser. Cavitation eza Biso toba ba amateur. Ça, tu peux filmer, eza ba machine oyo. Eza pona ko toujours ko dégraisser, kolongola graisse. En même temps, on fait des massages avec des bois. Massage manuel avec des bois, avec tout ça, on a tout ça. Et puis bon, oh nga basali nga yango wana. Ok. Ba benga ata na ye munene tala. Na mukongo na nga esali ba nini? Ba lini wana te. Wana te parce que ba ozwa temps benda awa. Ah, ebiminga te biloko yango awa. Moni bilenge bimi boye mingi mingi esilaka na ba cavitation. Et puis en même temps na ba massage oyo aboa wana bazosala. Oh, nde naza boye esisanga. Ceinture na crème, tout ça dans 2 semaines au témoigner. Donc nga nde naza bofona pema nanu. Yo te yo sikoyo te. Yo comme 6 mois non? Eh, nga fo 6 mois. Obi 6 mois. Yo combien de mois? Boti 1 mois car déjà. 1 mois non, je Naza nanu hein. Ah, toza na salle à soins. Ok. Ah, toza na salle à soins des visages. Ah, nde pona nini? Ah, nde nazo traiter tout ce qui est comme na ba nini wana, ba tache, ba bouton, ba nini. Ok. Ah, nde salle na biso ya ba soins. Ok. To wana mona mundele mo ah uta na kuna. En fait, oui, non tekini na Liban. Ah. Tosaki ba formation na bango na mamususu. Naza partenariat na mutu te. Esali nazalaka nga moko, nakendaka kaka ko apprendre na ye ko appliquer na mboka na nga. Ok. Donc makasi na nga moko. Ça va, femme forte. Ko ya ya ko sani kopesa ba formation to. Oui, na sepelaki po moni lokola fongolaki sika, aya pe nazala nga mo te po bato pe ba misala pe mosusu baza bazwa pe rythme wana ya mosala, oui. Ah, c'est bien. Awa toujours toza na machine à laser. Ok. Toza na crayon, ça décompose la graisse. Kota papa. Olokola pe nini o tatouage? En fait, ceux qui botali bien, oui, non. Ceux qui botali bien, na ba salle au moins même la propreté en fait. C'est ça que j'ai compris. Très propre. Au moins la salle là où tu reçois des gens, ça doit être calme, si propre et tout et tout. Comme nous boza bobandi sika. Na to kota la salle mususu mais bato baza kuna moyen to kota. Exact. Exact. Eza moi salle munene. Et puis naza toujours na ba idée belé na mutu. Pour le moment, j'ai pas encore l'espèce, mais une fois que dans Rosana l'espèce, dans baki c'est sous machine belé parce que ma beauté comme musique, botika na bino makambo eza na ba inconvénient te nga ba machine elo kuta ba machine esala elo te. Ba machine esala elo te ezaka mundele ndenge facilité tâche. Non mais surtout biso ba fio bino ba fio biso bino bato nyonso bana ba biso na kati difficulté ok ça sport donc ba machine surtout nga na koka na ngo donc ozo sala ozo travailler on travailler deux fois plus. Ah ok. Donc comme on dit dans un ça nanga vraiment au sérieux et puis en même temps j'aime ce que je fais, je le fais avec tout mon cœur. Tam ta soni aussi ba les micro. Et puis ça va. De toute façon c'est que ouais, on va kokutana bato tout le. C'est ça le bien, on va te mon conseil biso yo bon face au micro. Eloko ezo motiver nga ba témoignage à bato. Oui, surtout ça. Même bato na États-Unis ba ko témoigner. Je me sers aux États-Unis là-bas, vous m'écrivez tout le temps. Non, c'est pas peu beau, pe moi ba na ba commentaire maman Kapache bo tipo ba commentaire nga pe na salelaki. Et motiver pe bato mosusu parce que ba publicité ezala ebele ti bato nyonso baloba-lobaka mais biso ba témoignage ezali emotivaka pe. Mais bravo hein, pour une dame azo bunda bunda pe na âge oyo eza vraiment kitoko trop. Sko partenariat eza te. Obi oza beso za mbongo ba machine ba mamu nyonso eya. Est-ce que bato faut ba fournir yo to mutu mususu alinga za le partenariat ko ya? Moi je joue par la patience. OK. OK. Nakende molo molo. Ok. On a besoin besoin de tout paquet à chabu parce que musala biso eza compliqué trop. C'est ça. Ouais, eza musala mo faut za kimia OK nango molo molo. Ya muso yo tia pression, mutu mo yo tia partenariat na comment tia pression. Ah, c'est ça, c'est ça. Na kokate. Non mais moi na rythme na na ona koki na niveau na koki. Donc moi je fais comme je peux bon. So na moni qu'il faut na des femmes na banque peut-être na ko des femmes na banque mais pour le moment na OK na molo molo. Naza partenariat na mutu te. OK. Naza nga moko leki na bino na mukara tongo. Chaque jour nabela te, nalukaka ntongo, naluki mbongo na nga, nakontaka sur mutu te, na mpe na mutu oyo apesaka nga eloko te. Ah, c'est bien. Na nga mpe nayebi na nga kaka nde boloba na nga fille aza moins sérieuse, alataka sexy. Nayebi na nga alataka sexy. Style vestimentaire mpona benda mpe bato bamona ke ça va. Nga kutu banda mwa moke, nga kumbala. Opesa de elengi banda kala. Nga mbala mwa moke nalingaka sexy. Yango mota nzoto ebebaki, nasali barecherche. Nga nalinga vraiment olata sexy boye, nalinga vraiment nzoto. Yo boye pena linzanza. Nga te nalati robe no lelo, nalati robe lobi, lobi omonaka pou top ndenge na nga. Donc yango to olimi ekoma monene. Olataka robe soki oke prière? Nga tina église, yango bapesaka nga liputa. Sara, oke église? Non, nakendaka boye te, mais mo omona na déconne, mais nabosangelaka na baforme, omonaka bamama kange baoyo nde bayebi jour mpe nalata bio, lelo alati bien, bravo. En tout cas, félicitations. Rita aza kaka koto ya moto asali. En fait, je profite en fait pour parler de ça aussi. Je suis Sarah Likoko. Nakoka Sara te, Nzambe balakisi fio caméra, ozobenda makasi boye, osala émission. Naza leki na bino congolais. Ah oui. Je fais mon business, je compte sur naza atandi na oloba beza na mobali moko te, bapesaka nga bango nyonso to wana. C'est ça. Ayo telema lisapi nalobi wana, nayebi ke banini na bino. Je profite parce que tu vois, yo ozoloba boye, moni liboso tokosala bacommentaire ezalaki ebele te. Maintenant il y a des gens qui parlent. Ebele amwasa motu moko boye. Nasalisa nzoto te, nasalisa eloko te, bafesses na nga eza naturel. Bato bayebi kotala bakocomprendre ke. Mais na Kinshasa mpe towana neti na film. Mingimingi ya bafille na biso mpe na Kini toza na baforme moko, mais eloko ebomaka biso eza libumu. Surtout oyo efandaka awa wana. Mondi libumu soki evandi aya, eloko ebimi awa ekaboli. Maintenant so libumu eza te, nde oyo eloko na eloko ekomi na place nango. Donc naluka mbongo nanga na motoki na nga. Vraiment. J'ai mes enfants. Vraiment. Et puis j'ai mon travail en même temps, nanga babusiness nanga mike mike nasalaka en privé. Donc je compte sur mon travail et je compte sur mon Dieu. Donc nanga motu te, nasalaka mpe mobulu te, mais naa fi ya loyenge, nalela obina trop, nalela ambiance, ouais, mais mobulu obena mutu moko peke te. Nabima mpe na mobali moko te mpo na mbongo. Naoloba makambo na internet mpo vie na nga déjà ekoma yango réseau sociaux. Moi to nayaki sika, nayaki na nga réseau sociaux te, mais sikoyo omoni bato bazoloba moi motu mosu akeyelo compte ya mabe, afingi yo. Moi vraiment leki na bino na commerçante, même si lelo business ekangi, naosalaka eloko mosusu. Esimba. Mpo nga na commerçante, donc naprofite kaka po. Obi na Kini na biso totyaka motu na biso ke so mwasi aboti ta ebebaka kaka. Oyebi bafille ebele batyaka motu na bango ke so moto aboti ta ezongaka te, ebebaka kaka. Le fiche ici, l'idée eza ke moto ezalaka te moto azala mannequin. Idée eza teka moto azala kaka akonda so mpe ndenge nini. Idée eza ose sentir à l'aise na mpo na. Nga na moke te, eza mpe na bato mosusu aza taille na nga, aya konda, n'est-ce pas? Donc idée ezaki ose sentir à l'aise na mpo na yo, ose sentir à l'aise ntango ozolata bilamba, ose sentir à l'aise, tout et tout. Non, si vous voyez natie bafemme noire ici, bamama après l'accouchement, tu vois, awa aza na batache, donc aza à l'aise. Eza te aza na libumu so mpe ekota ndenge nini, mais aza normal. Vous voyez, donc aza normal, taille na ngai yango presque. Donc libumu yango eza te ke eza so mpe ekoti ndenge, mais eza nango normal. Non, moi je dirais que nous les femmes, on est comme de fleurs en fait. Mwasi ata aboti, mobala na posa lola. C'est ça. Komitika te mpona bana. Bana raisonne eloko moko, toza na bamama, no bamama mpe bakoli ti biso mpe tondi osala vie na biso. Pesa temps na temps ki mpe bana bien, éduquer bango bien, mais mipesa mpe valeur na nzoto no, mipesa kilo wana, esala mpe ke bana bacomprendre ke mama na biso azalaki mutu moko ya. Voilà. Tu vois. Omoi teke ngai na ye un mois après l'accouchement. Na ye déjà. Surtout moi, mon travail ici, c'est après l'accouchement. Po yango nde ekotisa biso bacomplexe makasi. Parce qu'après l'accouchement, tu gères rien, en fait, tu contrôles rien. Le corps change. C'est ça. Yo moko oza na maîtrise eloko, tomoni ka nzoto ekomi soki mpe ndenge. Tu vois. Donc, les dames, on a beaucoup parlé. Ouais. Faites-moi confiance, vous ne serez pas déçus. Vraiment. Pour des gens qui sont aux États-Unis, Paris, Canada, tout là, on l'envoie par DHL. Tu vas mettre ça. Okay. Mais bato à Paris, na komi na mutu mo ozo représenter nga kuna na otia pe numéro. Oza sur na ye, hein? Sur na ye, oui. OK. Ouais, il mutu na nga kuna za. Et puis naza na ndeko na nga moko ya Paris. Okay. Et même traitement nga nasala awa, même traitement ya sala kuna. Okay. Donc soki boza na posa bato ya Paris na otinda adresse boke kuna mbala moko. Okay. Wana eza ya ye. Eza ya ye makambo na ye nga pe makambo na nga na nini na nga. Mais nakotindela ba comprimé ba tisane po bozwa epa na ye. Mais bino bato boza na banduta, ba tache, ba bouton, ye aza vraiment makasi mpo nango. Ok, bo bato bakwanzaka libumu wana. Ah pe olongola banini wana. Libumu nde esala boye wana. Ah kasi oui, ba machine eza mpona yango. Kuna. Oui. Ok. Ba machine omoni nde ezalaka après l'accouchement, libumu esali un peu nini wana, biso toza wana mpona Mwa mabele esali lokola so nde nini. Mabele naza na ba crème pour renfermer même les seins. Et puis en même temps j'ai des crèmes aussi pour donner une belle forme aux fessiers. Ok, ouais. Ok. Que tout ça, ce sont des demandes, non, Madame Sarah, Luque, la crème à fessier, et tout, et tout. Ok. Donc, vous m'écrivez sur WhatsApp, ou cas où, on va répondre. Surtout, bien, au Canada, vous avez 1 heure, 2 heures, 2 heures, ou soit tu as un message, ou cas où on va répondre, tu as un téléphone, appel WhatsApp normal. Non, yamba. Ok. Parfois, sur un message, côté belé, un mot. Moi, ni. Mais bon, benga, bon, insister. Merci, Sarah. C'est gentil. Nabi, coiffure, no rythme, kambo, non? Ouais. Moi, sauter aussi. Moi, Sarah, c'est une mission que nous boikinga. Alors, j'ai ma meilleure amie en fait, Ouais. Elle est forte avec des perruques et tout. Elle fait. John Deka Sarah, ma couleur, il y a ba nini. Yebo mutacharo. Yebo mutacharo, ba couleur. Tous les perruques na la taka, oui, j'achète souvent 2 ou 3 libanda. Et un manque, parce que na la ta mingi ba perruque. Ouais. Mais la plupart ba perruques na salon ba 2 ans, ba 3 ans, et ça chez la Parisienne. Et Toujours. ba raté, Non. ba raté. Quand la perruque comme na salon, on se peut combien d'années à la kaka. Ok, ah c'est bien. Donc la Parisienne top. Voilà. Ouais. Merci en tout cas, merci Sarah. Je te libère. Sarah. En tout cas, merci, c'est déjà la fin de notre émission. Naye na bino. Na lakisi bino. Oh na lakisa kite. Oh na bomba i secret. Nga na baki Sarah banda na nga na libumu. Boni libumu na nga grossesse eza non. Na ye awa na taille SL. Bo mona pe ndenge ko kita po bino batatembe. Libumu na nga yango. Na nga na taille. Sko libumu na nga yango. So e koti bo mona pe. Oui chérie. OK. Sarah Dikoko. Merci en tout cas ba onis balandaka biso. Ndeka tolobi ba perruque ya bien, ya bien, ya bien, ya bien na Parisienne Air. Bo tala ngukuna bo mona jo ko illustrer. Bo lingi bozo ba taille na bino ya kitoko. Moni nga na boti. 1 mois kaka. Bato ba ndima te. 1 mois. Wale si Ritz Beauté alongoli ngai masque nyonso. Ritz Beauté alongoli ngai masque nyonso. Ce qu'on n'avait pas Sarah alongola siko libumu na kekuna na la Parisienne Air bomoni suki kitoko. Merci na Joe Mystique, merci na Malika Mania, ayepe a aide ya ko kanga da abwe place le ba massage bana mibali basi ceinture, bana mibali basi tantine mema papa Konda. Papa mema tantine Konda et ça va vraiment bien. Merci, bye, à la prochaine, au revoir. Capage TV. Capage TV.